pesa message oyo et pas prophète Denilis. Ah, mais il est quand même prophète. Nazo pesa message oyo avec beaucoup de respect. Yaoye bisa serviteur de Dieu à se préparer. Mon kondia milimo alinga récupérer. Namoni esprit démon ben namoni na bilamba ya bato à prison. Namoni prophète Deniles namoni na bilamba ya prison. Namoni prophète Deniles na bilamba ya prison. Bakangi. Na ekomona lesu na sima ko bima prison namoni esprit de mort. Bato bazole la kongwe ningani liwa ya prophète Deniles. Problème ezali les ababiloko il fallait chrétien à comprendre parce que na kati ya christianisme tous en abakor étranger pour ba boma siko ba chrétien. Le problème ezali na kati ya christianisme tous en abakor étranger au bazo bungisa biso. Zela tozo kene pour le moment chrétien za na posa ya bes mais chrétien za na posa yo ka la parole de. Vraiment qu'on a un enseignement théorique, un prophète, pasteur, à la TV, banda bandi na télévision, à tika la qu'on enseigne peuple. Il y a quelqu'un qui a baise, il y a quelqu'un qui a balobaki. Vous remarquez que tu as bon, dès que tu as pour le moment, tu as un corps étranger, tu as un bisoté, tu as un philistin. Mission na bango, et ça va pengu ça les peuples. Mutu na mutu, azan et sika osukela. Na kati ya bato eza na ba oyo bayebe sika baokende. Jonas, oui, Jonas aye kokota na kati ya bato akenda nzela mosusu mais nzela azokende ezalaki aye te mais nzamba banda kozele na nzela mosusu abimi étranger na kati ya masuwa mpo na yo moko tokomprendre biso tokoki kokufa te. Pour na yo mutu moko to sani réponse n'est pas gagné boka ngala ni c'est réellement prophète a commis abunginzela un serviteur de Dieu abunginzela a comprendre que peuple bandi ko kende na perdition il faut to boka na ma étranger comme melope kufa la tanda liwa to koloba auto zote ya lelo eza liwa o mutu ko kasa ko kufa te liwa muso ka ba faire no pe simba te eza liwa. Ça na mama bala o babenga ma couple étranger. Eza ko ba couple ni. Ya lo ko ba couple ya Samson na Delila. Eza ba to mususu bazo sibir lelo, brati. Mabala oyo. Ma famille boya. Bible wana on remarqué Samson tangwa luli. Maman na papa na ye aye ko informer bango ba ebise ba bité est-ce que na ngambu na biso basi bazate so remarquer oba na ku mobali asambelaka moso asambela te mission na yo il faut benda mutu wana sinon te abimela encore étranger mais mobali asambela te il faut si comme ça la effort yo benda mobali wana koma chrétien sinon mobali wa benda ye tant que maman na lobi na ye il fallait Samson azwa Delila akomise ya ye pas changer Delila mais simbité omoni mutu ayebi nzambe te aza capable wa boma mutu ayebi nzambe mbola baza mayele te batindaki bango na lo message babungi nzela babandi sikoyo siko po bazonga il faut bakoma Jonas bondima bon livrer la binonga ngani mutu na memeli bino botutu il faut bandima lokola na lokwa ba Denilis aza Jonas prophète de la nation. Oh kasite osuka netina osuka lokola Samson parce que yebaki te yena yetoyoka na kate so monika bato aza pembe na mangwana ba bomaye ba okata suki ce qu'on peut coller il faut une alliance ce
na bango ezali bapengwisa yo mama. Bapengwiso na nini? Bakobimisa ba réputation na bango makambo basala kala. Oyo yebaki te bakoya nango na media. Ba makambo ezani. C'est marabota. So yo nanga. Pour vivre c'est Marie pour tout ça nango. Est-ce que ya monde za oyo so waki yo. Vous êtes sur nzambe te luka ndenge nini expérience na mama nzambe za la raté. Na tondi saka stade. Na sala ba tu ba tondi. Osala nango suka ndele ke bandeli. La sensation. Yanzoto esa ke moto azayanga. Ebele bazoka mwana lelo. Po bazanga ki kotuna lobi na bango. Po bango déjà et salama même pas bien aimé Jacob. Jacob bazopona Rebecca mais bazoye la ye yaya na butu pendant la nuit. Qui a dit que orphelin a koye babongo na kosepela te na mois o ya décembre? Tin, bokosi, bozali bongo motema mabe. Tala, Fondation Vida, oyo ezali bongo dirige na engame mwasi atona maye le pebonya na bolingo ya bomama kati na ye, ba bengi ye bongo Emily Seti Mainga, mwasi nzambe, mwana ya Canada ya Tongo. Balance bongo opération sunga orphelin na mois o ya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo. Lelo to yana banda kuna bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngaite na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Mainga mwana ya Canada ya Tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable, awa na Kinshasa délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde. Fini tous les tracas. Créer une chaîne YouTube professionnelle Nayango Okozua. Un logo professionnel, une page Facebook professionnelle, monétisation, oui, première vidéo gratuite. La Italie, déblocage de paiement, gestion de vos chaînes YouTube, protection de vos vidéos, boostage, monétisation en RDC, prise de vue et réalisation de vos vidéos. Problème News Italie site Nayo, Bingabiso. Belé beaucoup l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Shebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na pesi moyini nanga mbote, moyini mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Shebiso Télévision, chaîne Oyoui. Mbote, très heureux de vous retrouver encore une fois de plus dans votre émission Réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba, comme nous appelé le mathématico de la presse. Un réel plaisir de savoir, là, vous êtes tellement nombreux de nous suivre partout dans le monde. Vous êtes au Canada, vous êtes au Nigeria, vous êtes partout dans le monde, en Chypre. Merci pour la confiance et la fidélité. Alors, vous ne cessez jamais de nous donner sur notre chaîne, votre chaîne Shebiso Télévision, comme on dit toujours, la chaîne qui vous ressemble, chaîne Oyo et Kokaina Bino, déjà plus de 127 000 abonnés, c'est waouh. Alors pour s'abonner, encore une fois dans votre chaîne, c'est pour la première fois que vous nous captez, allez là où c'est écrit en rouge, s'abonner, appuyez ou cliquez. Alors vous voulez avoir des notifications à chaque fois qu'il y aura une émission en ligne, il y a une cloche juste à côté, appuyez sur la cloche pour avoir toutes notifications sur notre chaîne, votre chaîne Shebiso Télévision. Voilà, merci comme ça à toute l'équipe de Shebiso Télévision, merci à Denis Monsolo à la réalisation, et puis c'est lui qui est derrière la caméra, merci à Jonathan Moukadi, Eli Elias, et puis Chuk Moukadi, voilà. Et puis sans oublier mes partenaires, je salue
Maman Émilie Maïnga Seti, non pas parce qu'elle a l'argent, mais elle a l'amour des gens. Et puis la Fondation Vida, toujours en avant. Merci à toi, merci comme ça à Lydia Seti depuis Canada, Bika Patois. Merci comme ça à la maman que je salue, la maman qui ne cesse jamais de me dire que Brad, je t'aime beaucoup. Maman Aminata Nongala Bile, Bika Patois. Et puis à ton époux, Papa Freddy Bile de King. Voilà. Merci à toi. Aujourd'hui, je suis encore une fois de plus avec cet homme de Dieu que on appelle plus la puissance dans les silences. Il est tellement puissant mais silencieusement. Dieu agit en lui dans les silences et quand il dit, Yangonde Komaka. Sokalobi Yangonde Komaka. Alors aujourd'hui, il y a un message, il y a une révélation, il y a un enseignement que l'homme de Dieu en Pessa, la peuple naïe. Cet homme de Dieu, c'est le prophète Pachi Bomolo, à qui je dis bonjour prophète. Oui, bonjour prophète. Bonne santé. Non, il y a Amen, amen. Ça fait un peu bonjour. Il est quitté aux autorités. Bon, comme vous le dites toujours, vous ne pouvez pas venir comme ça dans les médias. Ceux qui coulent à l'obité, ceux qui coulent à l'activité. L'église, Boni. Non, l'église est les cas bien par la grâce de Dieu. Amen. Voilà. Avato Banda. Non, merci. Zambé, moment où yo tika ete tango yo moli mona yo kamba biso. Tolongo l'union sueza yo te zala musika na kombo na Yesu. Detolobi. Amen. Amen. Voilà, je dis merci comme ça à la maman qui s'occupe bien aussi des bras de Bumba. Maman Rencia Ngwala Bomolo, si je peux le dire comme ça. Maman Rencia Ngwala Bomolo, merci à toi d'être toujours là, à côté de tes enfants. Brad t'aime, te porte vraiment dans le cœur. Alors, l'homme de Dieu, aujourd'hui, c'est très fort. Parce qu'avant de travailler, un moment, là, je vais coup de fil, on attend. Ou ça, c'est moi, dérangement, moi, prière. Et il y a eu des révélations, un message, et l'andel là qui est. Brad, un message, mais je ne sais pas pourquoi. Et c'est très effrayant parce que ma cambo yo mon araboué, il y a un écho qui s'amara plus. Mais avant de commencer, les lots na Nigeria, bazo tumba ba chrétien. Beaucoup Aram Yangwana, moi et Alexa ba vidéo wana isaté parce que c'est trop effrayant. Monde ya christianisme et comme il y a au Kabwana ba oyo bazaboye ba bazaboye et comme ils sont dans un pays mobo il faut ça la carte il y a religion telle en tant qu'un homme de Dieu, un prophète, un chrétien, qu'est-ce que vous pouvez dire la séparation ya ba religion bongo et puis oyo en tout cas oyo boma oyo na place batika na ba point na bango wana ka analyse poto les kavato banda non problème ezali ezaba biloko il fallait chrétien à comprendre parce que na kati ya christianisme toza na ba corps étranger bato baye bazolinga babungisa bato image ya tant toza nango image ya tant toza nango ezobunga mingi na ba problème o etali ba polémique. Très bien. Chrétien continue na distraction polémique azobosana ke yenanga mboyo ba philistin ba yokana kate et puis si ba philistin et puis si bango porte ya kokota gloire à Dieu pour ba boma siko ba chrétien. Gloire à Dieu. Le problème ezali na kati ya christianisme tozana ba corps étranger o bazobungisa biso. Pour le moment, chrétien sont la posa ya baisse, mais chrétien sont la posa yoka la parole. La parole est bungi bango. Vous remarquez, il y a même la télévision sauté, mal sauté. Pourquoi tous les étrangers baye, ba meme libiso semence oyo ba bengi yango ba base. Très bien. Ba meme libiso enseignement na bango. Très bien. Enseignement wana et bungi sibiso sur esika to kende. Chrétien toi comme malamu afina télécommande naye alanda bezuana ki avanda ayoka ba salité ayoka ba biloko yo eza malamu te c'est ça kati na bango ke avanda alanda enseignement tu vois yango tozo benga bango ba corps étranger o bazoya pona ko bomba évangile c'est ce que biso to ngito koya c'est que christianisme ezotenga masiko de tant que bato misu bazoya fort que biso to komo tenga c'est ça o ezali oyo ezomema biso na perdition. Voilà, il y a un moment où il la perdition, mais le corps étranger a un christianisme. On peut comme tout le monde. En fait, Pachi Bomolo, Azaya Lokuta, Oboazé Lokuta. Comment, car entre Bisson de Balokuta, il faut Babimaka. Comment entre Bisson Karaboye? Je n'ai jamais eu une afandinayo pour dire le mal. Il y a Pasteur Mongosongolo Pakala.
Même attendez, tous les beaucoup de filles, bateau, balanda, biso, papa, maman. Aucune fois, vous n'avez eu à parler de oh, on a mon pasteur, vous ne dites jamais le mal de ça. Vous faites ça pour protéger le christianisme ou vous le faites pour nakaka le kumu ya kolo. Non, le problème est allé, Brad. Au moins, évangile. Est-ce que nous avons tout dans la question, nous avons tout dans les chrétiens, au baza Yesu. Parce que, on remarque, biso ba chrétien, non tous les cas dans la télévision ou bien dans les commentaires, il y a des émissions moko, il y a des fumo, ou bien il y a des bokoko, ou bien il y a des nzambe chrétien a commenté ma bé. Ah oui. Mais on peut remarquer, parce que le christianisme est bâti à bisoka. C'est ça. Christianisme est bâti à bisoka. Mais biso moko bato tozana nzamba solo. Omani mutu à cause de la azobunga. Omani mutu surtout alobaka Jésus-Christ azan nzambe ya bato mwindo. Jésus-Christ azan nzamba mindele. C'est que biso tozana nzambe na biso Yesu azan nzambe te. Baza bato bayebi na batato bazoti na bango baloba bango bayebi que Jésus-Christ est le véritable Seigneur et Sauveur. Bangoluka siko basala nini? Bazui ba corps étranger bato baza ya biso te ba memeli biso bango na kati ya camp. Très bien. Po bakota basala nini? Baba na siko ko troubler biso, ko bungisa biso. Bato wana ba oya osala nini? Ba rolata ba kombo ya ba prophète, balati ba kombo ya ba pasteur. L'équipe na kati ya l'église babandi pe ko enseigner mais kati na ye ayebi ke eloko na osalo eza yanga te nazokende nazamne na posa na ya na pengwisa batu na mema bango enfer akoya kosani akoenvoûter peuple de Dieu et banda vraiment kolanda ba enseignement te remarquer un prophète pasteur aye na TV banda bandi na télévision atikala ko enseigner peuple te ya kaka na ba base ayaka na balobaki ayaka basalaki remarquez bato ya bongo ndeto bengi bango pour le moment tozo samba baza ba corps étranger bato baza ya bisote baza na ngambo ba philistin mission na bango eza ba pengwisa le peuple gloire à Dieu yango ezelo to ko beta tangwa brat nga jamais na ko leka na télévision na banda ko finga ou bien na banda ko critiquer via non. Si réellement Nzambala qui singane muto ya za nzambete na oyo koloba ke muto azani azan soki Nzambala qui singate olobate naza to ko fandela ete na lobela ye pourquoi na lobela ye eza vina ye en réalité Jésus revient bientôt to sambisama brat Jésus revient bientôt to sambisama avant la sima wana tozo sima na Jonas mokanda ya Jonas Jonas chapitre Jonas. Merci. Jonas chapitre 1er. Verset nango 4. Cause la biso yango, soko zui otangeli biso. Jonas chapitre 1er verset 4. Voilà. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux. Et il s'éleva sur la mer une grande tempête. Les navires menaçaient de faire naufrage. La 5e babi. Les mariniers eurent peur. Ils implorèrent chacun leur Dieu. Yes. Et ils jetèrent dans la mer des objets qui étaient sur les navires afin de se le rendre plus léger. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Yes. La 6. Le pilote s'approcha de lui et lui dit, pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous. Et nous ne périrons pas. On continue. Merci. Osukiwana. Naina simba bateau. Naina lobela mingi bateau. Voilà. Tu continues enseigner. Bateau ezan lokola le monde. Omoni moment tozanango. Tozana se ya va. Mbonge. Biso tout tozana destination moko. Otozokende. Otozokende. Très bien. Mais mutu na mutu. Azan esika osukela. Azan descente. Na kati ya bato eza na ba oyo
ba yebe sika ba okende Bible solo ba va eye monge bandi ko se manifester sola ni na verset wana o remarquer ba so ba yi mutu na mutu abandi ko sani abandi ko belela nzambe na ye o mona se na moi oyo mutu na mutu azana nzambe na ye gloire à Dieu ezana banzambe ya mindele ndenge bato balobaka ezana nzambe ya bato mwindo ezana banzambe ya peau rouge ya bato ebele baza babuda bato ebele bazana banzambe na bango parce que mutoko réussir soki abeleli nzambe na ye mutu na mutu akozala na protection na ye mais là-bas ce qu'on fait c'est oh Bible lobini Jonas azalaki mutu akimi mission akini rolala profondément balobi yango pe akimi mission pourquoi Zamba azalaki na destination linga mema ye mais Jonas oui Jonas aye kokota na kati ya bato akenda nzela mosusu mais nzela azokende ezalaki ya ye te mais Nzamba bandaki kozele na nzela mosusu abimi étranger na kati ya masuwa le temps que baninga bazolela ye moko kolo likambo a comprendre que tinenge bato tout bavandi bazolela eza pona ngai tikana kima descendu au fond du navire se coucha et s'endormit profondément tikana kima nakende na ngata kolala parce que bayeba te que eza pona nga mais on remarque tout le monde babandi ko bele la réponse à malonge yete bake ko kita bake ko mona ye pilote wa bio pe bele la nzambe na yo tamusu ya yo akoyoka bake ko mona ye ake wapi ake olala wapi na se le temps amoni ye pilote abengi ye atuni ye yo za nani abi aza nani aza hébreu hébreu na kati ya masuwa ya bato mosoki osala nini mission ya hébreu ezalaka mission sauvé j'ai compris que Moïse pas rappelé Jonas parce que bazwa ye pe kana mai gloire à Dieu c'est que Moïse pas bané pe côté pas na mai what eza na ba Moïse on zamba tindi mais bazo comprendre mission na bango te pour le moment et pas solo koki ko linga jamais amona ndeba oboma ndeko na ye biso toza ba hébreu jamais tokoki kondima tomona muto yo aza ya biso te aya koboma évangile pe totika totala ye gloire à Dieu tokoki kolinga te kombo yesu fingamaka pona soi-disant mutu moko akompane ke aza na ye étranger aye po aboma biso totika ye aboma biso eloko ni bato na basalaki na Jonas bakompane babi te pona yo moko tokompane biso tokoki kokufa te pona yo mutu moko tosani réponse ne ezalaki nini bwakanga nani na mai si réellement prophète a commis abungi nzela un serviteur de Dieu abungi nzela a comprendre que peuple bandi kokende na perdition il faut tobwake na mai na kati ya mai kolo ye moko osani abimisa ye na ina bisa mama moko olanda nga papa moko olanda ngai oki ofanda na kati ya ndako na yo okoza na kati ya famille obandi koremarke omoni étranger aye na kati ya ndako na yo eza na bato mosusu abala libala moko banda ye voi ya koningana mouvement ya malamu te ezali banda bali yango eza mibali misusu banda bala mwasi wana température ya libala na ye ezosimba te
Et ça, la moto banda kota na relation wana. Et ça, na mona mutu moko abanani ko bota. Aza na mona moko. Mais depuis abala libala likokanga maikoti. Azubote. Abota le sauter. Étranger comme melope kufa na kati ndako. Liwa to koloba o to zote ya lelo. Eza liwa o mutu akoka sa ko kufa te. Liwa muso ka ba faire no pe simba te eza liwa. Étranger moko aye na kati ndako na yo. Aningi sindako. Eza na mama bala o babenga ma couple étranger. Eza ko ba couple ni. Et alors ko ba couple ya Samsona Delila. Journal Juge chapitre 14. Zala la kiso ba couple bon. Tout temps à Mokanda Juge. Merci. Chapitre 14. Tout Mokanda Juge. Yes. Juge 14. Merci. Verset. Premier au Banyon. Voilà. Samson descendit à Timas et il y vit une femme parmi les filles des Philistins. 2. Lorsqu'il fut remonté, il le déclara à son père et à sa mère. Il dit, j'ai vu à Tima une femme parmi les filles des Philistins. Prenez-la maintenant pour ma femme. Son père et sa mère lui dirent, n'y a-t-il point de femmes parmi les filles de tes frères dans tout notre peuple, et que tu ailles prendre une femme chez les Philistins qui sont incirconcis? Et Samson dit à son père, prends-la pour moi, car elle me plaît. Na 4, Abi, son père et sa mère ne savaient pas que cela venait de l'Éternel, car Samson cherchait une occasion de dispute de la part des Philistins. En ces temps-là, les Philistins dominaient sur Israël. Merci. Là, si belo moko. Et c'est très important, ok. Concernant les corps étrangers. Toujours bango a que ezana batu. Hein? Oyo babala mama bala. O baboya. Nana bisolo komoko. Omoni eloko yo baboya ngo ezala pia mope malamu. Quand tu refuses pour boy. Oui. Soki ba para na yo. Ezala bato mususu bazo sibir lelo, brat. Babala mabala oyo. Ma famille boya. Ah, très bien. Bango ba lingi mais famille boy. Ezala mabala musu papa na mama baboy ba biso ba bi mobali wana te. Moi so wana te. Mais muto asali o ba benga swa na ye. Eza mabete. Mais comme memela yo pe kufa. Loko Samson. Na Bible wana on remarqué Samson tangwa luli. Maman na papa na ye aye ko informer bango ba ebise babité. Est-ce que na ngambu na biso basi bazate? Est-ce que yebite ke biso na bato na toyoka na kate? Toki kova na ndaku moko te. Soki yo za na religion na yo. Religion tozo parler lelo. Eza religion ya ba église te. So remarqué on va na ndaku mobali ya sambelaka. Moi so sambela te. Mission na yo il faut benda mutu wana. Sinon te abimela encore étranger. Gloire à Dieu. Pour boyo kana kati. Esimba te. Eza pe na mutu mwasi akozala sambelaka. Mais mobala osambela te. Il faut si comme ça sala effort. Yo benda mobali wana koma chrétien. Sinon mobala obenda ye. So mobala sambelaka mwasi sambelaka te, mwasi po obenda ye. Yango to benga ba corps étranger.
bato baza na évangile ya ngambo na bango. Gloire à Dieu. Évangile na bango eza kopengwisa pe koboma. Na pekisi te ke okobala païen. Oui. Mais il faut comprendre que toza na mission. Mission na biso ezali ya osani ya otire bango. Delila zalaki Philistin. Samson zalaki na ngambo ya Israël. En réalité, bango mibale de kabade koyo kanate. Mais le temps que maman na lobi na ye, il fallait Samson. Azwa Delila, a commisé ya ye. Pas changer Delila, mais simbité. Au moni muto ayebi nzambete. Aza capable de boma muto ayebi nzambe. Oboyango, ezane belé bato ba oboyango. Donc, on a bien Zambete. Ah. Aza capable de boma on a bien Zambete. Ah. Pourquoi? Dans mon nom on a Bible. Proverbe chapitre 9. On a tout acclamé bato autant dans ndako. L'état l'homme sage azo tinda bato. Basi bakende kozwa. Hein? Bato baza mayele te. Hein? Très bien, OK. Bato baza mayele te. Basani, bamela makila na lipa te. Omoni muto aza mayele te, aza capable ba oboma. Attends ça les locaux. Oye bate ke loko na sala oboma. Muto ayebi nzambe te. Aza muto asani, aza mayele te parce que la Bible nous dit les commencements de la sagesse ezani kobanga nzambe. Ezabongo te papa. Les commencements de la sagesse. C'est la crainte de Dieu. C'est la crainte de Dieu. C'est que muto zo banga nzambe akoboma te. Muto zo banga nzambe akobebisa réputation moninga na ete. Muto zo banga nzambe abado sala makambo o batu ba osi yeba no mona masumu lokola liwa. Po yebi te kati na ye azana tasi ya mabete. Azobanga nzambe ata batu bamoni lole monanga. Mutu azobanga nzambe akotela moninga pozo kufate. Mais mutu azobanga nzambe te. Arosala. Et su ke lolo kola kaena bel. Gloire à Dieu. Akoboma moninga le likola likunya. Nde tobenga bango bato bazanga mayele. Yango remarqué le lo bazu envoûtement ya kozanga. Omoni pour le moment muto azala miso molimo. On a tout le monde désolé à la télévision pour le moment ba bezwana. Et ça lokola Satan zubu zoba. Angobe yango ayena ona média. Azuba tunaye basuana o batindaki bango. Ce sont les serviteurs de Dieu ya base. Ce sont les pasteurs o balinga base. Ce sont les serviteurs avant de la vie privée à la télévision. Ce sont les serviteurs qui ont remarqué batouana tango bakei. Nakati na bango bazotanga ka Yesu. Esaïa yo mona bango Esaïe 4. Habita batouana bazotambola baza maele te, batinda ki bango na l'homme sage babungi nzela, babandi sikoyo. Siko po bazonga, il faut pas comme Jonas. Bon nima bon livrer la binonga, ngani mutu na memeli bino botutu wana. Il faut ba nima. Le roi de ba Deniles. Aza Jonas. Prophète de la nation. Oh. Parce que Jonas t'a comprendre que bateau va kufa pour ngate. Bon ce que comprendre mais au saka qui te mama be. Kasite osuka netina. Osuka lokola sabiso parce que yeba kike yena yeto kana kate. Parce que monika bateau aza pemé na bangwana ba bomaye ba okate suki wana. Ce que pour kola, il faut une alliance. Sans une alliance te et au kufa. Très bien. Yango message na ye nango. Nazo bisaba na nzambe nyonso o bazolanda ngai. Pour le moment évangile na biso ya Congo. Pe
et Afrique. Tokende na perdition. Surtout biso les chrétiens. C'est ça, surtout. Tozana ba pasteur. Les prophètes. Au bazar le quoi serviteur au batindi bango na Prophète chapitre 9 na Ésaïe chapitre 4. So batu wana nde bazar lelo. Yango remarqué na Bible yo. Bible lobi de eloba déjà tout. Au monde tout ezo sa malelo ezaba. Ba ye na mission na bango ezani. Mission na bango ezali ba pengwisa yo mama. Ba pengwiso nani. Bakobimisa ba réputation na bango makambo basala kala. Oyo ye bakite bakoya nango na media. Ba makambo ezani. C'est marabota. So yo nanga. Proverbe via Sœur Marie pour tout ça nango mine. Est-ce que yango ndeza yo sozo c'est la mission? O peña la tika leçon. Tina zo tuna yo. Est-ce que yango ndebiso to ça nango pour ça? Mais Tom Soupe et aider dans mon rythme, ça moi y bakazana leki. Le problème non, yango teza est-ce que si réellement rythme azana leki, est-ce que rythme bana ya robombele leki na maman memi mwana na ye. 9 mois na kata libomo. Alpha Koufobia zali en vie. Est-ce qu'on a que ça leki ti Marine Sam soit disant mais maki 9 mois na libomo. Est-ce que rythme bana ko uta konja zo ya kinte pour kuta na mama na ye. Est-ce que Rit, même bande comme maman naïe, bah été que ndeko bangaza zem. Est-ce que zem et film ba ko besoin ngazima? Si Rit sake ko bala bongo habiter kazana leki. Le problème est ça pas na biso toza na posa biloko on a te prati. Biso toza na posa ya évangile, toté ya batu, Jésus revient bientôt. Toté ya batu arrivé à Christ, to préparer le peuple. To ya na posa ya bezte, so qui Yesu déjà rejeté yo. Yesu aboa ki yo. Oze su na nzambe te, luka ndenge nini expérience na mama nzambe za la raté. Na tondi saka stade na salaka batu batondi osalaka ngo suka ndeleke bandeli. C'est ça. Suka leke bandeli. C'est la fin qui justifie les moyens. Suka nde toza nango posa. Okufite ndima Jonas to bwa na mal. Soza na Yesu abimisa mbisa mela yo ki na mission. Christ est capable de zongisa yo so ndimi bolumbu na oke makambo tout les cas na télévision lobaki naza envoûté na bongo la tambutema na zongela alliance na zalaka na ngona nzambe so ki pezalaka pour na préparer parce que aux ans envie c'est que Christ a dans la posa au préparer les peuples on dit mama benayo na sima ko ndi mama be osani obongo la mutema na sima ya ko ndi mama be obongo la mutema alors il y a une révélation au peuple de Dieu à Zozela. Oui. Nazo. Parce que enseignement nous ezaki toko ya osimba juge yako tant osimbi Salomon, osimbi Jonas. Il y a beaucoup de couples au bazou d'Andabiso. Je vous rappelle que on a au moins 30% il y a abonnés na biso musubaza à la République. On a 25 ou 30% les sous d'autres qui nous suivent kaka ici en Afrique et plus de 40% qui nous suivent en Europe. Alors, il y a plusieurs problèmes oyoyo ba corps étranger ba quota les attends mususu mama zana mobali na ndako bien bazwa mobali mo na kin azwa mobali moko na poto azwa mobali moko quelque part o esali que yende corps étranger yende mutu corps étranger vous voyez un peu papa outa kin papa moko azarani na poto azarani na Afrique na pays mobo mais kaka na ba réseau boye papa azwa mo simo na Facebook ce qui wapi corps étranger aye yé na couple baza bien en harmonie moi si na bana mais tant aye voyage na kin to braza to wapi akute na moi si on a eu avoir beaucoup ba epe ba balani awa abomi li bala kuna corps étranger et puis c'est pas si kuna et y compris des mamans des papas tout ça je sais pas vous avez martelé le komongo oyoyo les gens ne comprennent pas ça mais il y a des réalités oyoyo corps étranger et côté même na mabala même na musala aux zones de communes na musala autamboka c'est yaka tu vas gérer mes voitures tu vas gérer mes biens corps étranger à détruire yango à lukelo liwa ou kufi famille comme na passe vous pouvez dire quoi na quelques minutes tu es allé avant de compter la révélation Brad na ko bisolo moko bato bazolinga ba toujours comprendre te omoni ba couple na biso Kinshasa
na ba baza en étranger nana bisayo na vie avo sali kambo foto na nzambe départ eza mutu musokolo babi libala lelo nzamba alakisa esu mutu te mutu okobala bakosangana kama moto balani bakosi bible ezobisanga nini Abraham atindi ba serviteur na ye abibokende kolukela mwana nanga Isaac mwasi mais ba serviteur wana basengaki signe oyo kolakisaki soto ke tokuti tosala nini. Très bien. Et ça n'a pas te belé mon frère. Moi ça vie na yo, mobala vie na yo au monaye pour sentir. Même ba sensation. Yanzoto ça que muto azayanga. Et belé bazo kabwana lelo. Po bazanga ki kotuna lobi na bango. Corps étranger. Les problèmes ne sont pas d'habitude aux années. Bible solo Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Dieu parle par les songes et les visions entières. Même na kati bando to za na bato bakutana pe na mobala vinaye. Zambala kisa ye pe ndenge muto akozala. Pa ya kutana bi o yangai bazali. Nakoki jamais ko boma libala na mwasi na ngai. Po naza nazo ki ne Congo be nazo ki ne poto na kutana na mwasi. Si réellement nzambe mutapesa ngai na okosala ngote. Soki omoni mutu osala ngo, c'est que nzambe te. C'est que Satan ande le diable nda kosaki ye akokuta nsena mutu aza yete. Na otolo bango déjà et Salama même pas bien aimé Jacob. Jacob azopona Rebecca mais bazole la ye yaya na butu pendant la nuit. Pendant la nuit ba pesa biso pe d'étranger biso ko ponate. Et ça na mambala oyo ba changer yango pe na butu. Lelo pe mutako mo simba butu. Mobile ba komo tuna on remarque na kata ndako couple ba déranger ba discuter et l'on est tinanga na bala yo. Yoka phrase. Omo tuna oyo mobile on zambala ki senga zayo bizayete. Moso nzambala ki senga zayo bien été. Oui, et cause à la paix zaye. Mais corps étranger le diable ayi akoti na kata couple na bino. Satan aya ka ko inisaka bato. Satan asangisa bato te. C'était pas notre débat du jour, mais on a eu à marteler parce qu'on parlait du corps étranger. Merci. Nga kangi Bible nanga. Merci. Révélation et souka. Non, nazo pesa message oyo et pas prophète Denilis. Ah, Obengi quand même prophète. Nazo pesa message oyo avec beaucoup de respect. Ya oyebisa serviteur de Dieu à se préparer. Pourquoi mon konzia milimo alinga récupérer? Dans mon esprit de mort, il faut soit serviteur de Dieu. Dans mon esprit de mort, pe na moni na bilamba ya bato à prison. Na tuni elebe na Nzambe, Zamba yebisi ngane yebisa ye. Mutu muso ko tuna so Nzambe muta livrer ye. Wana fe ye moka bondela. Atuna so na kambo zo linge ye la ye. Eza Nzambe muta livrer ye ou bezani. Donc moni na bilamba prison. Na moni prophète de Niles, na moni na bilamba ya prison. Na moni prophète de Niles na bilamba ya prison. Ba kangi ye. Na eko mona lisu na sima ko bima prison na moni esprit de mort
bato bazolela Congo ningani liwa ya prophète Teniles to sambela makasi pona ye to sunga ye pe ye moko a négligé te parce que kati na ye eza semence a mafu ndezo tambisa ye alukelo ngina nzambe makasi parce que un danger eza liboso na ye. Que Dieu vous bénisse. Très bien, que Dieu nous bénisse. On a été édifiés la journée à l'élo. Merci. Merci beaucoup l'homme de Dieu. On est arrivé vraiment à la fin. Ainsi dit l'Éternel, il n'y a même pas commenté là-dessus. Voilà, mais on a eu des beaux enseignements, on a eu à poser des questions. Les corps étrangers, surtout, moi je martèle sur ça, les corps étrangers, au Bayakana, Boutou, Namoui. En tout cas, merci beaucoup l'homme de Dieu de répondre à notre invitation pour parler et aider le peuple de Dieu. Merci. Alors, un dernier message, c'est vrai que votre numéro est affiché. Oui. Alors, qu'est-ce que vous pouvez dire, Yasuka, pour la Mokole Alelo, Naba abonné au bazui de Bokor Landabiso. J-10 jours, il y a voyage. Donc, J-10, hein? Ouais. Ah, voilà. Donc, 10 jours, il y a Pamba. Ndeto tika inango. Jour J-10. Ndeto tika inango pour la préparation au voyage. D'ici le 25, Tokos à un niveau, il y a Équateur. Ah. Merci beaucoup. Ndeto zo préparant malgré tout le bibongo même bilan on est quitté. Mais parce que tokende kaka pourquoi tokosala ba image ba komona. Oui, tokende kaka pourquoi Zambé ou apesa biso ayebeke tozo kende. Tozo sala voyage oyo eza na yo peto mutuka la kiango. Non, ngate. Mais to bonde la makasi pour na voyage wana tozo na poser à soutien na bango. Na 5 jours etikali, na 9 jours, na 10 jours, tozo vraiment na poser na bango. Ba aider biso et aux amis malam. Zamba bomo ako pambola bango. Amen. Numéro de téléphone. Ezali plus 243 89 227 44 47. Yango mtes affiché. Oui, yango wana. Bandela Esusu. Plus 243 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, ça en est fini pour aujourd'hui. Merci comme ça à tous mes partenaires. Je salue Blaise Ochudi. Merci à toi. Merci comme ça à Franck Mamba à la classe. Merci à Lévi Payi, merci comme ça à ma maman, maman Aminata Nongala Bile, big up à toi, et puis à ton homme, papa Freddy Bile the King et toute la famille Bile. Clin d'œil spécial comme ça à Lydia Seti, partenaire, et puis à ma maman Emily Maïnga Seti, non pas parce qu'elle a l'argent, mais elle a l'amour des gens, toujours. Merci à ton maman, merci à toute l'équipe de Chibousso Télévision. Qui j'ai oublié, vous tous, vous voulez être partenaire de cette émission, contactez le numéro qui est affiché, plus 243 963 58 56, voilà. Vous ne serez jamais déçus pour vos articles, vos publicités, ça ne manquera jamais. Merci comme ça Dinish qui était derrière la caméra, merci à Eli Elias à la réalisation et toujours Dinish à la réalisation, merci comme ça à Jonathan Moukadi. On est d'accord avec vous tous, déjà plus de 127 abonnés, 127 000, excusez-moi, abonnés. Abonnez-vous alors très massivement. Merci comme ça mon chef, Chic Moukadi. Si Dieu ne revient pas, on se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro. Mais restez toujours scotchés sur votre chaîne éducative professionnelle pour avoir tous nos programmes sur une chaîne qui ressemble à personne que vous. Voilà, on se retrouve prochainement. Au revoir. Qui a dit que orphelin akoye babongo na kosepelate na mois o ya décembre? Tin bokosi bozali bongo motema mabe. Tala Fondation Vida oyo ezali bongo dirigé na engame mwasi atona mayele pebwanya na bolingo ya bomama kati na ye ba bengi ye bongo Emily Seti Maïnga mwasi nzambe mwana ya Canada ya Tongo. Balance bongo opération sunga orphelin na mois oya décembre et kosi la bongo le 20 décembre pour na koyeba bongo na ko récolter ba contribution na bino nyonso soki olingi otinda lisungi na yo lelo toyena bandako na bino ko frapper pour na koluka aide. Donc tu as besoin de soutien na bino avec $1 tu peux sauver une vie. Alors en plus de cela tu as besoin de soutien na bino bilamba, chaussures, bajouer. Donc ceux qui besoin nango bo hésiter ko contacter ngai te na numéro na ngai ezali 647 533 43 10. Soki ya solo ozalaka na motema ya bomoto sala lokola mama Emily Seti Maïnga mwana ya Canada ya Tongo na $1 na yo ya pamba okoki kosunga mwana ayeba pe na kobika. Fondation Vida ya solo
olakisi ya solo ete bolingo ya bonzambe ezali kati na bino pe Emily Seti Mainga ozali penda solo moto nzambe ndenge bazali kobenga yo. Pour coller l'utile à l'agréable, awa na Kinshasa, délégation moko ya Fondation Vida bakitaki bongo na commune ya Kisenso na orphelinat La Miséricorde.